Regard sur Manenga, un quartier en pleine capitale, aux allures d'un gros village. Ici, nous sommes dans la commune de Mont-Ngafula, située au sud de la ville-province de Kinshasa. Depuis plusieurs années, des érosions menacent ces quartiers par manque de canalisation des eaux de pluie, créant ainsi de dégâts. Délaissés à leur triste sort, les habitants de ce coin ne se contentent que de ces ponts qui leur facilitent la transaction de marchandises pour subvenir aux besoins. Awa tofandi na Manenga, komi na Mont-Ngafula, Manenga école. Papa, histoire ya pont oyo, donc eza epe pasi. Pont oyo ebandi lelo te. Ngai naza koko ya coutumier. Pont oyo ebandi kala, wuta bakoko na biso bakufi, batiki biso bakoko, bakokololo bazobotama. Donc pont oyo etongamaka te. Donc pont oyo nde toza boye, soki bato bandi kokatia na bakoli oyo, bakweyaka, bakweyaka, bibembe ekufaka. Yango bakonza mboka bosunga biso mpenza mpona pont oyo ewumeli. Na koloba, do ntango ebandanga no nabotami te, nani nabotami te. Donc bakoko na biso baboti bamama na biso, bamama na biso baboti biso, bakokololo babotami. Donc ebandi lelo te, ewumeli, ewume. Na koloba kutu bazan te, mpo donc ya lelo te. Pont oyo ndenge eza boye, ekaboli Manenga école, ekaboli Nsekita, ekaboli Vunda, Vunda Mavoka, ekaboli Vunda Ngazi, donc ekaboli baquartier ebele ti Ngamba Braza. Donc bato baza ebele, papa. Donc na bato ya Kinshasa kutu baleka, bakokaka te. Biso moko na kokatya na mpasi. Bato ya Kinshasa so baye kaka, batali ata bandeko moye bakóma awa eza te, mpo bazobanga pont. Bakonza mboka, papa, batalela biso pont, donc babongisa vraiment pont mpo tozwa moyen kokatisa bana na biso. Donc moyen ata bamona ata moyen moto eza te, mpo babangaka bapont. Donc yango wana basunga biso mpo bana na biso bakatisaka na pont. Biso mpe bato ya Kinshasa, ntango bazoya, bandeko bakatisaka bien. Toza na problème ya monene oyo esali biso mpasi mpo na pont oyo. Pont oyo esalama na bamama na ya bamama, ntango wana bazobenga bango bamama Kondifa. Bongo bamama Kondifa basalisa centre pont mpona Manenga école, mpona quartier Vunda Manenga. Mpo oyo esalama, moto asala biso mabe, commissaire de zone bapesi dernier projet mpo asilisa pont ale mbongo. Ye moto akufi, tokokaka te. Bourgmestre akufi, pont ebebi, esalamaka te. Yango wana pont etikala bongo. Papa, bino bakonzi, bolandela biso liloba oyo ngai nazoloba. Est-ce que ce n'est pas possible bosilisa pont oyo? Po pont etikala mwa moke mpo na kosilisa, etikala mwa moke. Kombo na nga Nzambo Pascal. Ministère ya genre et famille, bango bato basimbi eloko oyo. Yango wana ngai nazoloba na genre et famille. Papa Pascal azoloba genre et famille, première chantier na bango yango oyo. Bango bato basala eloko dans le temps. Est ce que bakoki kocontinuer te? Est ce que yo leta okoki kosala te mpo oyo ebonga? Mpo kote oyo, soki biloko ebimi te esika wana, ozomona biloko ekozala te. Ebembe ekatisaka na pont oyo, omoni bamoto oyo ekokaka te. Est-ce pont wana mpo na kosilisa eza mpasi? Tovota badéputé nete oyo Tony Mwamba, tala yeyo andimaka ke kosilisa pont oyo, akokaka eloko moko te. Na bamama féminine, na bamama féminine balobi bakocontinuer, kasi bayaka te. Bango baliaka kaka mbongo na bino kuna kaka na kati ya Kisasa. Après d'avoir, ngai nakoki koloba boye, bondimela ngai liloba na koloba. Na bamama Kondifa ou genre e famille, bango bayeba ke première sentier basala na Vunda Manenga yango oyo. Tonyokamaka, tomonaka pasi mpona kotraverse pont oyo kaka etikali na point moko kaka mpo pont esala. Toza nango makasi awa pont. Mpo na biso tomonaka badepute bayaka serie ya baelection, bovote ngai na kosala boye, bovote ngai na kosala boye. Soki bazwi bakei, bayebaka kaka komini ya Nsele. Biso wana Mongafula bayaka te o papa, toyebi te, mais serie ya propagande baye koyeba komini ya Mongafula. Todebrouillaka le mosusu tokatisaka na bwato. Yanti be munu kuti yo ntelemene ko age 9 ans ikala tankuisi monzili yo bunu pont yo bilumbi akulu ku test ku test ku mesure ku mesure kalu sala di mvimba bu woni ki kitambo ndi bi nkutu bi noir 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 bata filmer ya yo théâtre lukuli sala ko bien ki saluki bene parce que vo lugana bantu babani koko betu bakulu batusala ko lutugana passage mpane tukale bambote bonso bwani babankaka mudiambo nzila wo etomeni madiama foti gayika bien kabutu sibo nzila ka itomako madiama fwana meni ko ko mfini yo gosi magayikili makum kono kwana bantu yofiki munu bunu bukene.